Merci beaucoup. Je crois bien la publicité, l'équipe Toko avec la, hein, la belle voix, Yaye Moko, ambassadeur de la paix. Gamma Makanda Waranson. Alors, ce que Totala, Nakatia, hein, Aveni Kianza, Ami Fidesz Presse, Yokasso, Bana Kianza, Lela qui a consacré la Fongo Lemino déjà bureau. Hein, et Joami Bongona, Aveni Kianza, numéro 50, so Komikaka, hein, na Areba Bengi, na Kombo, les champignons, na Komini Yangaba. Boko mona beza Ami Fidesz Presse Yokasso et Zawana na ndenge moko ko sakana te kwa. Donc la ko reprendre sous sous na avenir Kianza numéro 50 Areba bengi na combo ya les champignons soko komika ka wana o baloni ka misu o ko mona couleur na biso ya rouge bleu blanc o ye zale couleur ya Nzambe couleur zo pesa vie na kati ya batu ya Ami Fidesz Presse Yokasso hein soko komika na Are hein les champignons. Kutu yoko tu na te yoko muna gaya yomoko rouge bleu bleu zo takeo na kati ya misu oye zali couleur ya Nzambe ya kitoko wako sakanate na komine ya Ngaba. Alors regardons ensemble comment est-ce que ouverture nango kitoko salemaki kitoko na elengi Fred Nseka, mema biso na veni Kianza.